Live nyama didasi elati yo, yo fo olata didasi ezala mbala suka fie mikwape nyama fie skaleti fie satonge yo tala satonge yo nyama lisu moko Rita nyonso na nzoto no moko moko lisu moko lokolo moko telefone moko nzoto moko Rita ezala mbala suka mpe ya liboso oyoki zoba zoba moko boye nyama nga na tanga yo osali na monde internet yo tanga eh, olandaka beauté image nsima nsima boye oviolaka beauté te, oviolaka beauté. Beauté aza na age akozala mobali na yo te, omona te beauté kutu tala bozwa niveau eh, ozalaka na beauté, olinga beauté ye moko, yo moko olinga beauté image, yo moko moto osalelaka beauté badepense wana. Ngai na dekonele oyo keba eza ebele eh. Keba ye sanduku, keba keba, nayebisa yo kolinga te nabimisa majuku kotele ere oyo eh? Kolinga te nabimisa biloko ya kati nasambwisa yo ere oyo parce que ebesa mabe, parce que frère mpe bote osepela te aba ah sœur nanga Chantal nanga na problème na ye te, ozo comprendre? Keba yo Rita, bokolaka mobali ndongo obokolaka eh? Keba imbécile, ezala mbala suka eh? Nabengisaka na feti na nga tufi na yo niyama akosani kuna, akosani ngai abengisaka o akolia lipeka soso maki makwanga owaka na poto ti yo ningo mekanga boloba trop bino imbécile. Mama mokolo lokola yo Rita, mokolo na nga so oso okute nango osani yo ozomona pouvoir osanga eloko. Yo Rita wana bozalaka na basentiment ete elongi ta tala ta tala elongi ya Rita. Telefone oyo mpe sala biso telefone ya kitoko ebloquer so Rita ezalaki okebela liboma. Tala nga telefone 10 dernier modèle ebloquer nde eza na bwaka na sombi mosusu, ozo comprendre? Moi je travaille, mon mari ici travaille, ocomprendre? Zoba bafia ya pasi moni nga telefone na boye nabwakaka mokolo oyo ndeko na nga na kisasa osala nga telefone ana nga tiombola yango mele ekita préparation ya mito mpona kobongisa yango cher, nabwaki ndenge nazwi mosusu na free. Oyoki zoba ya Rita boko te bobloquer video esala ngani hein? Telefone ome fale esala nalakisa elongi ya Rita. Nzambe na ngai, botala fi oyo azofinga nga Rita Kimana soi disant colorant virus elege na aspect na colorant virus eyesika ma elege na succès, Po tokomosolaka colorant virus soki yo eleki na succès ezala mbala suka eh? Kima pa mbila ti bokimaka pa mbila ti bozwa mayele te. Kima pa mbila yo mo opasuka mutu, yo opasuka mutu, mutu epasuki baloko bamoni cerveau na yo na kati bamona no mosaka na bato eh? Zoba Rita nyama tata bana oyo oyo yo obengana na ndako akenda prison likolo ya beauté image. Ese beauté aza eloko osala beauté, beauté asalaka kaka bongo parce que koza mokolo yo koza na sport kozala na beauté image te. Moto nde olandaka beauté na baboîte partout ti wana makofi mwa makolo mikie alati su talon fi mwa makolo etengama donc nayebaka te yo mwa mutaka na koza couleur mutaka na ye wa mbisa okauka mpo namonaka te. Yango mona beauté atikaki yo akende alinga mwasi na ye mosusu afiance ye aboti na ye mpe mwana, mais yo oza kaka wana ozeli beauté image, ozwela beauté distraction. Beauté azalaka na mwasi na ye, abala ye, aboti mwana to babwani na mama mwana na ye azongeli yo na tanda aza na basi na ye ebele. Beauté ake na wapi? Ozokumisa mpe copain na nga, yo koza na copain, yo fi aza lokola monzinzi, yo koza na copain, copain, copain na prisonnier aza kuna na prison. Rita ngai nde naza na mobali nanga esalako mpasi nde nasali leve na mobali nanga. Mobali naza na tufi na mobali nanga aleki na tata boto na noko na yo na tata bano ya prisonnier natie bote te bobe bote aza neti mwa frère tata bano ya prisonnier wana oyo azosouffrir na prison kuna azosouffrir otindelaki ata manda te Rita. Rita ocourageuse na pile oyo nalati eleki na spe yo olata pile bomokoni ozwango api Rita yo yo nyonso osombaka na marché nyonso marché marché nyonso na marché ya Sarcelles ozala même na carte na marché ya Kingaku namonako ntango butu pokwa tous les samedi mpo lelo coronavirus bato baobima te. Tala fi alataka talo etengama nde batambolaka na velo ta fi endika mpe olinga meka fongola mbanga loba na nga yo na bato bakotaki na mire no bafiti wana oyo nga nazalaka na bango wana batoro wana babandes bambakasa oyo nazalaka na bango wana nayebisa bango kao na natala bango te. Yebisa bango bosola bokoti na groupe, yebisa bango bike ye aza na ta na bino te. Nayebi kaka nasola na yo soki okoma leader. Nga mpa na nga leader azalaka te, epa na nga moto ateti azalaka te, epa na nga yaya azalaka te, epa na nga leki azalaka te, ozo comprendre? Soki na ye mabe nayaka mabe Rita esanga morceau nabimisa biloko mosusu awa omwaka na kata telefone mwa bote akobenga nga alobola esa siko bien te ndopesa bote explication bote omoni fale kaka naloba te mabe. Rita batela mbanga, kanga monoko yo fi olinga bote image kanga osundula mobali na prison mokolo yo yo na age ya bote, yo oza na age ya bote image yo Rita. Hein? Yo na naka bote na bandi aye aye media akuti biso ba CNT toza déjà bote akoki filmer nga to ba Nora digital ba Clarisse Bibinda biso tout. Bino boyebani wapi? Yo rito ye na sima to seka na mususu ya matama minene matama lokola sac ya loso ya coronavirus. Zoba. Ayoki moto il fait chaud. En même temps nalamba ndunda na ntaba. Lelo papa pardi alia ndunda na ntaba na safu. Awa jete Ah, ndunda ntaba safu. Nazo pompe yo nazosala ntaba lelo anniversaire ya mwana nga Esther Angelos. Ozo comprendre? Nazo pompe yo na yo. Eh, na petit na nga Myriam Tour Eiffel. Okomisaka Myriam mbanda na yo. Hmm? Yo monaka Myriam Tour Eiffel ndenge aza te. Mwasi aloma. Eta Rita olinga oloba Rita somo na bango ofinga yo. Eh, na permettre public na ofinga su te. Na oboya kofinga yo. Azoloba pe eh, ta ba fio balobaka ba gros mots. Rita, Combien de video oyo osali ya malonga nga namoni na Paris ah tuna beauté image nga so na bina yamba Koffi leo na yamba Koffi Fally na yamba Fally JB na yamba Wera ku bomona déjà nga na koke bo Fally aye lelo na kena zui Fally leo tosali snap na Fally nasali video na Fally bino ba accepter bino yo koma kodiembela mpo na site ya beauté beauté image yango koma kodiembela te hein Yo koma kodiembela na mama tozalaka na boto eyebani te oyo nasalaka sasati mivi zoba zoba niama mino epola niama rita mapeka solo lokola kombe kombe niama te elongi lokola ibu eh, monoko lokola ngando niama yongo meka nani yo fia salite lokola yo niama zoba bokotaki combien kuna combien na 180 direct na ozofinga mama paradis bozalaki combien bamosusu bagangela ye bapage oyo toleki ye na bavie toleki ye na bapage lobaka ma ofinga ngo nasomba babone Ah bon, seke bondimi ke nga azalaka na lar ti nasomba ba bonne seke nazalaka na lar botunanaka tunaka kaka bato bozalaka pembeni na bango wana oyo basala ba page bayebi ke page etambolaka bien ah lelo bondimi nasomba somba ba bonne eh bondimi siko mama paradis la reine ngalifuri camarade ya mama lopango otetelaki ye mafumbe lelo bino siko bondimi ke nga nazalaka na mbongo osomba babone mpo kosomba babone kata 10 opomba eza 250 siko babone oyo nyonso baza awa 800 soki 17 donc nasombi bango napesi 250 250 250 nzambe akofrape bino boza ebele rita oya na feti nango olia kwanga olia likemba omela jus soki olangwaki mpe nayebi te mpo nga azalaki agite na mobali na nga soki mpe olangwaki nayebi te olia na pilipili ya kitoko ani ledumu moto asalango olingi osanga na bafiti nde na otake bino eh? na otake na don na yo otake kaka yo rita bino te po bino pesa neti mwa valeur moko boye rita kaka yo moto boyo natanga baklasi trop modele na kofinga yo okolapa fio ya mokondo banga na otala kitalatala oza na elongi ya sonzo fio aza na elongi ya sonzo na safu oyo natosomba na tuki na eleko na kitoko eleko na tentire ta fi tentire ezika yo eh? tala fi tentire ya bacentre babenga yango bacentre cigarette niama elongi mabe fi aza elongi mundu lokola shit yo yo oza elongi ya badroge te tala droge oyo tala droge amela kuyu niama nga loba lobi yo mai tala elongi ya badroge rita faute nini telefone yango ezofungama te mpwani nalakisa no droge lokola rita alinga meka tala droge tala droge alinga meka nga hmm? fi moko droge niama alalaka na port de la chapelle soki droge eza te atiki bana na ndako akimi yo tala fi ya droge niama Eh, te ba Rita. Eh, ta Rita aza elongi ya lobi, te elongi mabe lokola mazono. Yo Rita elongi mabe lokola mazono. Noza na elongi, oza lelo mais elongi elakisa deja neti obeta une semaine. Moto toza neti jeudi mais Rita abetaka neti ba donc soki toza lundi Rita abimisa bilongi ya bato moko beso bawutaki boîte dimanche samedi bakomi ba fatigue nango kaka mazo ta tata mazo satana mwasi niyama ngomeka nani yo ngosangana combien ngomeka ngosangana banani bato mabumu minene bato bakondi ngosangana nani yo Rita ngomeka nani Ta moto alieselaka nga beauté image beauté aza na mbongo napesaka ye te yo okumisi yo beauté copain na nga bongo siko copain na beauté atikaki yo ndenge naki abali mwasi mosusu en même temps bozalaki deya na beauté olemba kosomba kamera na micro yaya olemba beauté basala yango kaka na nko ebebi oki osombi niama tala fia sans likila oyo yo lingo fungola mbango oloba na ngai yo okutana na banzela na bacouloir yo koproche ngai yo eh Rita na okutana mama pardi na bacouloir ozala toujours respect lingo dekone lingo bino moko odekonele nga Et tant moi ça chic rebelle be tandinga na dégager na kata palais bien kitambala. Vous comprenez? Pourquoi ça va complexer na obi na combien de perruques na ndako? Na lakisa obi na combien de tissage? Ba mèche. Oso na décider mais nga na lokola bino te ba fait ba complexe. So alingaka esa video atie tara alingaka esa te nga nayaka naturel na video bomoni soki nanga te banda nasala erumeli eke soki un mois temps eza te j'ai pas le temps nga te alekaka na mosala nakota mosala 7 heures nabima 19 heures 30 na na temps na te na temps naluka lar nasala basuki trop na vie nakata bacoupe nakata bacoiffe naza na baperrique na na babrésilienne oyo nakomoni esuki nango brésilienne ya original bomaka nde eza pete sikoyo so na longola nake basali su perruque oyo nani allo boya mokie mwa bato basalaka kamera bakolege na biso po bafula yo fia makolo makasi lokola yo makolo lokola bakwanga shikanga yo ti ozolinga olinga mwana bato ya moke na ntango akombo na ete ngai nazala na ti yo pede yo bapédophile bapédophile ngo meka nga aire oyo zala misolo bafoto na yo la biso no bafoto ndenge ozalaki mabe lokola mbisa okauka. Oh, il faut laisser la tétine toi aussi. C'est là. Là, la qui m'a qui m'a ben non, attends, attends. Ah, yaka sinon fleur te. Eh, bon. Rita Kimana tala comme oza pe etombe bien. Nga alingaka boye zela ta bota no fiole akoti na live na nga afinga nga bota makolo ya Rita botala Rita mitala nanu mitala nga na afinga ote okoti na live ofinga nga Rita tala makolo na ota oyo na fete ya masa na nga Nora Digital feti masa na nga beta feti na Léman na dégage ensemble ya Zara ya bras cassé yo nabeta basket ya se ya loubouton ya yanga kutu ya mwana nga onela esombama na la galerie Lafayette ya cher na makolo sac ya cher Rita sikoyo namona yo na bi oh mais fille osala ménage na bâtiment Nora Digital azwi ye mpasala biso ménage Rita ta ta nde ozalaka na fete ya mwana na fete ya Nora ta omwa makolo wana bote wana bote banani ya bachapeaudage yo lingo omeka ngai yango ya fifi botala Rita Kimana oyo camarade na ngai Nora Digital amemi prince amemi prince sikoyo botala nga makolo ya Rita Kimana botala botala makolo ya Rita Rita kuta etirata sapato ekofungama bien te Rita nga na bafoto na ye ebele ndenge ozalaka salite na fete ya Nora Digital trop sale na fete na yango eloko couvert oka liputa super olataka nabengisaka na fete na nga te okosala nga nakobengisa filo kwa yo te nga nabengisi frère na nga beauté image yo te pole nga nayebaka beauté image nayebi yo te Rita nga nabengisi frère na nga beauté image yo nayebaka te Rita ta ta nde wasalite ta ta oka première photo eh nabisaka misu dega bokima bota makolo ya Rita fio akoti na live Rita omitali apoza na live nango omitali ta makolo ndenge eza ta na bote olataki na robe wana pyjama te o pyjama Rita tala tala yo yo finga moto azoba image tala ta makolo na yo Rita ta botala ta makolo ya elisi fer ezalaka boye te yo satonge yo lisu moko ta satonge lokolo moko ta fi ya satonge aza lokolo moko yo kota na live odekone yo dekone live ya mama paradis yo na opesa yo conseil yo olingi odekonele mama paradis Rita tala makolo no nde eza ta makolo ngo bapince apile pince bapilaka basurcil ta ta makolo Rita tala makolo kui bomona bana monda te tirete ekangama bien te etirete etirete ya sapato alataki ekangama te Rita ta makolo na yo yo latala kilote ya mokui Rita latelanga kilote ya mokuse ya kwede salanga video Rita ta na piercing oyo boule moko ekwei me eleki na kitoko dorite yo no bafille d'affaire yo oza mwasi okofungolaka mbango oloba te nono batraverse baso bakomaka mobali akomi mwasi aleki na kitoko ya Rita kanga mbanga na yo kolobaka lisusu te zoba zoba moko no namona te fi moko boye mobali nazalaka na prison momi tata bana Rita azalaka na prison la bakangi mobali ya Rita na prison Rita yo bomona nakotia ku frère na nga na buzoba te Rita na osambwisa yo ondima te ozwa ide te fi moko ya bien te niama moni shingomo ta moni shingomo ekangami na piercing oyo na olia nazongisa na monoko Rita eleki yo na goût shingom eleki yo na valeur kodekonaka te o maa paradis o rentala moni na produit oyo produit oyo anti moni produit ya défectant Rita eleki yo na spe produit oyo. Fi moko ya salite okoloba neti oyo tutani nakofula ote fi moko oza elongo lokola kombi ta fi moko aza elongo lokola kombi satana nyama demon elongo mabe abimisa ntoto solo lokola chateau rouge yo degana solo ya chateau rouge yo solo bato bakufa okota na leve yango dekone yo dekone yo zoba yo lasanga bana bana bendika mpo ozala na bango keba ya yo oyoki mobali oza na prison mobali ya rita rita ya mokolo ba basere mo baya poto basere mo ya mikolo mokolo mea malu mamela nzoto yo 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 zoba oyo soki boto image asalaki ete olingo dekone yo yo so dekonelanga osalanga video ofinga nga nga na respect ndenge na bala na répondant na, na sagesse na video nango ozokota na mposo conseil nazokaza mposo conseil ozokota nango finga tala fimo makolo ya mike oko ya soso na soso na feti nango obala mokoni rita yo obala mokoni biso soki obala te yo obala mokoni fi ya bula oyo nyama obima na mwana bato ya moke minere hein yo ningo dekone tala fi ota bozala naluka foto na ye mosusu tala botala foto makolo ya rita alingi ameka naluka foto oyo naluka foto makolo ya rita yo yo to makolo kwa mikungu eta rita kimono niama tala salita fio niama aza elongo mabe lokola porte de la chapelle esika baclochard nyonso bamelaka kuyu bazalaka kuna tala fi ya kuyu oyo nga meka ngai yo nini esali yo bongo internet yo yo zoba rita oza awa ozolanda nga nini esala bongo internet ndenge esala bongo ebembe no nyama elongo lokola makoso na osomba awa ya bavende ya gogo fi moko ya salite nyama meka chokocoko esimba ye te yo kota na ndenge ya mama paradis nafingi yo te naopesa wana conseil po mikolo otanga nkombo na ngai trop naloba no ningo dekone hein yo naka ata yo kutu ata na fuli yo vida produit lokola yo ma produit périmé lokola yo nana kosomba na magasin hein yo oza neti magasin bato basombi bajambo basombi bapati epe biso okoti na carrefour babiloko to esombami te eloko etikali ka alcool yo oza na tata baene kenyo bawitiso atikali na rayon ebele donc bato deya bazombada baclochard bamobanga non tokosomba alcool te parce que coronavirus vous tozala bamai bayaourt bagateau alcool eza danger yo rita tala likolo ya witiso alinga fungola mbanga loba yo nasambwisa yo yo kosambwisa eza 2 minutes rita.